Hey, hey, salanga plaisir quoi. Yeah. Nakotala nakotala sitango ebominga papa edo amani papa nga nalingaka na nga ehp media Mbote mingi bandeko balandi EHP Media esika bozwami na mpoto esika banso bobeti libaku lilama kolanda Kumuntula o manaka ma biso nayebi ete Kumuntula etambola tambola na ye lelo ayeli bino ndeko moko oyo tokuti ye mpenza azali kosala bongo kisalu na ye ndenge tolobaki ete mobali mobali nde mosala mpo ete mosala nde ekosungaka lobi e, ya moto mpe libota mpe mboka mobimba. Nakolinga ete ndeko wana ye moko amitondolo boyeba kombo na ye mpe boyeba mosala na ye. Mbote mingi ndeko. Mbote papa. Toyeba kombo na yo? Kombo na Gelor. Ah, ndeko Gelor. E, mosala nini ozali kosala? Nasala matuka. Ba matuka. Ozwi yango mwa mikolo? Nasala mwa mikolo mingi. Ndeko Gelor, na matuka ozali kosala, biloko nini osalelaka oyo ekosunga yo mpenza ete bandeko bazwa matuka oyo tokolambelaka oyo ekosala na feti ekosunga bato? Nasalaka na ba tonneau, ba malle, ba congélateur na ba frigo. Na mwa mosala ozali kosala, kokoso nini ozali na yango to mpe mpasi na yo ezali nini to mpe bosenga na yo ezali nini bato bakotala yo? Bosenga na ngai ezali ke misala na biso nde eza besi ebeba mpo bato babebisi biso mosala oyo eza bato ya batole. Bato ya batole oyo oyo basombaka bibende bakoma kosomba batole oyo biso tosalelaka bambabola. Kokoso nde yango wana. Ya solo, kasi lelo soki mpe mwa makoki emonani ete balobi ete oforme mpe ba bilenge ba jeune oyekolisa bango mosala ozali kosala, mwa possibilité wana ekoki kozala? Soki possibilité ezali, makoki ezali, tokosala yango. Eza eza problème te mpona kosala mosala wana. Na mokolo moko osalaka ba matuka boni? Mokolo moko nasalaka ata ba 20 soki tolo ezali. Wana na moko moko ekoki kotekama boni? Bon, moko biso nde eza toketika yango kaka na gros 1500. Kasi ozali na bana, ozotangisa bandeko to mpe na libota, ozali na mwa mokumba mpe ozwaka kaka na mosala oyo? Eh, nazali na bana mibale na libota, baliaka kaka na mwa moke moke nde na debrouillaka. Ya solo, bandeko bazali kotala yo na mpoto bisika nyonso bazwami. Soki lobi balingi bazwa ndeko Gelor, ozwami wapi? Esika nini ozali? Soki mpo ozali na nzela ya singa, okoki kopesa, ekozala malamu mingi. Place bakoki koya komona yo. Esika koya komona nga kaka ezali na Matonge, esika nalukelaka mbongo. Kaka na Matonge, soki oye na plage na se pembe na kalamu okomona ngai awa. Mwa nzela singa eza te, telefone eza te? Te, telefone nde na minute oyo eza te. Matondo mingi, nakanisi ete bandeko bino nyonso bolandi, boyoki ndeko Gelor azali wana. Boye bato nyonso bosepeli kosola na ye kaka na nzela na biso ya singa wana, bokomona kumutula. Soki bobengi, bokomona ye, bokozwa ye, bokosola na ye mpo na lisungi na bino. Ebongo mwa toli na yo ya suka na bandeko mosusu baya kosala kuluna, baya kolela kaka esika te baluka yo koloba boni? Ah, boulot kosala yango esenga nango te soki tokebuka bamali soki banini mwa moke moke, soki oya awa tanda kobomana na biso kaka na sa na sa plage na biso awa. Bamasa oyo baluka baloyenge ezanga ntina bamiyebelaka ta nde yango. Matondo wana maloba ndeko Gelor, bamiyebela pamba te ngonga nde yango oyo. Tobengi bana nyonso ya Congo, bana mboka baye ozali libanda, esengeli bandeko ya boye kotia bango nde loboko pamba te bazali na mposa ete eh, lobi mboka na biso etongama. Ezali kaka te kozela mosala na bureau to pe nini, ata mosala ya maboko mpe ekoki kosunga libota mpe mboka mobimba. Nakanisi ete tokomi na suka manaka ma biso e nakobosana te kopesa mbote na mondela bamongo Mado Spaghetti azali kotala biso. Nabosani te papa Edo Amani azali kolanda biso na Londres, mpe mama GH azali kolanda biso, topepi yo mbote. Nabosani te mama BT, mama Brigitte kuna na Allemagne aza kotala biso, topepi yo mpenza mbote. BT, mama Brigitte na Allemagne, topesi yo mbote. Ndeko Mwanda, tonton Mwanda na France azali kotala biso, topesi yo mbote. Na bino nyonso bana ya Congo oyo bozali na bolingo ete mboka na biso etombwama, tala bato ya kotia mpenza loboko bango oyo, mpo ete aboyi kuluna, aboyi kobuka, aboyi moyibi, azwi ngonga na ye kosala mpona kopesa bandeko matuka oyo bayi kosunga te bato balambela, basala yango misala ebele. Tika ete Nzambe apambola bino baye banso bobetili bakoka kolanda biso. Nde tomonani na bino na manaka mosusu. Yenga yenga yenga, matondo mingi. Matondo. Hey, hey, salanga plaisir quoi. Ai, nakotala, nakotala sitango ebominga papa Edo Amani papa. Ngai nalingaka na nga EHP Media. E ngai nalingaka na nga EHP Media, ngai.